Ponya muke yibinga lisusu. Eta ponya muke yibinga. N'est-ce que dans mon discours film bon ya le pont na biso ko fanda. Ta on fiana ye akanyanga na bateau na singa to la sika jeune oyebinga yi. Na c'était na yebi oti. Atuinga mali balo oyebinga te na yebi oti. Abiso loboko na tsala sali peka na ngai. Na zilo loboko na tsala sali peka na e. Wana zo yina ba mtana yina na monda kisi. Tana tseli bona salo lipeka na e. Aso kanyi liboko na lipeka ni makasi. Mala moka zilo loboko na tsebo na se rappeler na chapelet na chaîne wala. Na ganyi papa d'hôtel mais maman ba classe ya qui a vérifié ba kaina na ngaso na kinda classe na kinda ati eta papa ko tsira ba kaina na d'hôtel la so na kinda ba so ba ku ni auto ba kaina na ba kiss ya ba maji tsona kata seke ya classe papa bandi ko lela abenyi ngai abiko ba kayo sendi ça dinga soni na somo papa benyi oncle na ngai ala se ba kayo wana ntango na se ba kayo wana oncle na ngai azu ba kayo na kangi yango nyonso tu akina pas camarade ne mo beza so nganga na kinga sani ako pesa e ta camarade atali yango abi atuni mwana na je vais age na ngabi bo pesa mwana bien liboma po numéro o ya zu o le kimakasi ayeko belise liboma ngape na kwa na ngai ta oyeba kare ke kupanga ngwana na beti prier na yibi ba kaye na ngai zonjeli ngana maboko ba chemo be mo babeta ba casino ba kinabeta ba pièce mo ba mabende otsebwe et tourner sanzimbo na ino beta che wana mbongo ba lianga mbongo na ngai alianga mbongo salaire siko na raisonner ngata na ina mokili ta na ina mwana kisi so na beta cha mbongo so beti prier be fona lia ba mbongo to karata mbongo to jeli kona mbongo na lia mbongo siko je o ba lianga ndeli bebe sanga kanda bite na beta prier mo bo ko na beta mbongo na ko lia ba mbongo e ina kana toilette tana kota kata toilette na beta prier na ko beta jambo wana lia mbongo na ba ko lia mbongo bongo te na kota kata toilette na petit prier wana tana petit prier na kena beta jala mbongo prier wana rata te na beta jala na casino na beta ba lienga mbongo na mna kota tinete na zonga na kabine bona ko soko na bona kabine ko sala et tala kota kata tinele wana la senti ba ko lobela ngai fanda na tinele na beti kara na pousse sur papa parce que fanda na tinele au moins déplacer na bien na beti kara o va gêner au mono et tala pousse na moni place mo fufu a sali te parce que fanda place ya fufu wana et conseil ça nga zonga na bi o ba ngamno na mona bu na ina chapelet moko chapelet na na cimetière so na tsango bo ko mi ngombe so na tsango bo ko mwasi ata mabula matoyibu et chapelet wana so na lati yango so tsenga poison na olia ilo moto salama so na lati chapelet bo luka bo beta ngai so na yeka place bo bosani ila il aura passe partout ma bele makasi na chapelet wana. Soya Rachidi News TV partout dans le monde, vous êtes en train de nous suivre. Merci beaucoup pour votre confiance, fidélité et que vous nous faites à tout moment. Merci à tous nos abonnés, merci à tous nos partenaires. Là, je vois un partenaire privilégié, mon partenaire privilégié, Serge Koussanika depuis Bundes. Merci à Maman CBB Moseka. Merci à l'espace qui nous a été donné, l'espace Héros Congo, Nakati Afikine, deuxième porte chez Papa Georges Moleka. Et voilà, nous sommes déjà ici dans notre plateau. Nesika na biso mosala, to kolobela mingi likambo ya témoignage. Na bien été ba ebele bozaki wana bolanda ki biso na première partie na biso ya témoignage o ndeko na biso
biso lelo azali évangéliste, il est l'appelé de Dieu. L'évangéliste, comme je disais, toko solo la lelo na likambo etali témoignage bolanda kina biso elongo na kati ya chaîne na bino Rachidi News TV toko solo la likambo o etali témoignage. Il y avait un évangéliste azaki na monde mususu nzamba bengiye akoti na monde mususu. Témoignage est tellement fort. Suivez-nous avec cette deuxième partie à témoignage. Toza déjà nandeko Arnaud, notre évangéliste Arnaud, toko betali solo bien. Il va nous relater encore une fois de plus la continuité de son témoignage. Ndengeni nindako ezikaki ba o balanda kibiso tozaki ne bandeli première partie ezali ndengeni nindako ezikaki to ezikaki te voilà akomaki chrétien lolenge nini ayaki susuko kozongela lisusu na misala wana lolenge nini ndenge nini pena vandisaki na makolomi balé na kati ya etonga ya Nzambe. Voilà, nous sommes déjà là. Mon caméraman, je demanderai à mon caméraman Yako Fongola Bisso pour la colba déjà. Bonjour Mossali. Bonjour maman Nanga Rachel. Bonne santé. Santé vraiment bien malgré tout. Moi je trouve ninga na muké mais siko ça va vraiment na ngola Nzambe. Ba combat peleki ebele papa ni bon musala vraiment musala to sala de bitumba isa bitumba za makasi vraiment et na pe na flash qui peut moi témoignage ya arrêter ko kuta nango. Et à propos ya mbongo ya nini ya biloko na somba ki ya dot. Voilà. OK. Moi ba raisonnement wana depuis ça pe muké beta nga pe susu beti nga yo créer ba malade mususu. Mais siko ça va na bi kenza mapesa. Siko ça va. Voilà, Siko, ça va. Merci beaucoup, nos balandinios soya partout dans le monde. Bolanda témoignage au malam. Pour ils a dit déjà deuxième partie na kati ya chaîne na bino. Papa Arnaud. To suka ki wapi kutu to kokoloba. O suka ki ne sika ki okendaki ozui répercussion ozongi na kati ndako okendako beta ki numéro mususu na toilette et puis olala ki pongi makasi pongi wana memio ti 19h okasa lokwa ndako ekozika mendako ezikite ba jean wana ba elaki yo donc expliquez biso na nous deuxième partie ba bande ko balandi. Merci vraiment bande ko surtout ya Rachidi News nzambe vraiment pambola bino bo s'abonner vraiment la chaîne oyo et na pesi ope mbote bisiko zali et na zape na bana o bazolanda pe ba s'abonner la chaîne oyo et ndeti mwana nanga mama Safi Angel na France et mwana nanga o pesa na États-Unis na kombo ya bosse vraiment kombo vraiment et mwana nanga na États-Unis na kombo ya nani bon kombo ya kaka na pesa kombo et papa Willy na Canada azolanda ngai vraiment et na mwana nanga ibobo kota zali et famille ibobo na pesi vraiment mbote makasi et bo s'abonner la chaîne oyo bo s'abonner Nzambe apambola bino isa chaîne moko vraiment za malamu ilakisa biloko ya malamu et Nzambe apambola biso et nabiki oza deuxième partie na biso ya témoignage ya biso ça très important et na senga vraiment naza no te pona kofinga ba musulman topé batu oyo ba sa mama be na finga te na senga bolimbi sa bande ko ba musulman na été apo to sa ba débat mo bo songolo paka to na finga te mena lo ba makambo onga na biki parce que ngana uti na kata monde wana na lobelo moko Islam nzambazati yangwana avant au banda na témoignage na yo ndeko pasteur Arnaud pas pour tous appeler un peu protégé tous au bangate moi le sambo pesa la kamala le sambo est très important vraiment malgré tout côté moi ça to sambela et to côté pe le roman bon to bon dédicace kolo merci na grâce pe faveur au salibiso vraiment to sanga na tongo lelo miracle no tambola na biso et na pamboli ba to surtout bazolanda biso na kati ya Rachidi News Nzamba visiter bango yo to ba problème Nzamba peso solution na kombo na Yesu amen koko bande Nzamba pambola vraiment et kaka ne la beti solo ya deuxième émission na biso vraiment ils a témoignage ils a fort vraiment e ko sunga yo peut-être ina posa o ke banzila mabe oza pe na kati ya monde wana Israël ina sengo bien aimé lo mona oyebisa yo et mokilo to za lelo yeba ke un jour Yesu sengela ya et tant Yesu oya na lobango origine nzetete ni kito yo fandeli ni mutuka na yo ni elamba na mais Yesu origine mutu et mutu ngo nan et bato batambola banga Nzambe te nde tant Yesu oya origine batabungu mais ceux qui opesi vie n'est pas dans Nzambe otambola banga Nzambe ceux qui Yesu oya lelo za la sauver et bato belé ba côté ba doctrine belé ba to za plusieurs sortes ba doctrine na demo ezali
et doctrine na bato ezali et doctrine pe nzambe ezali ya nzambe ezandeni oto respecter ba komia nzambe o bato batikeli biso ya bato ezanini alala lamuki a créer que le mobwe te na hôtel elo bo na kati église wana doctrine na bato ya ba ndemo pe ezali ba sali réunion na monde à ténèbres ba tindi ba religion na ba sala misala po basala nini ba pengwisa bato bakota na égarement. Et deuxième témoignage en ezali qui to suka qui vraiment il te mettait lisolo c'est ba tumandaku ba pesa condition ba tumandaku condition voilà et ndako kozika eta ndako ezika na 15h ngana obela liboma. Et yo sala ke na beti numéro wana et na kobeta na beti numéro ndela senga pongi de 12h si na se trouver ba 18h 19h et na la muki elo mode sala meninga na ndela beta di sola ndeko to akina to sala musala wana Inès bisika za ina pesa mbote ina pesa Yolande ibobo na États-Unis mbote donc ibango pe bazale kuna et Yolande za mwana na kambaka na mama nzambe Inès nde masa na ngai to koli na ye et na monde akisi to koti pe na mama nzambe to mosala nzambe ensemble asa mosakoli et tangu nde sikoyo et o ratende ndeko Inès wana kia sola ba jini wana ba compliqué be la liboma nde to kima kinde komombe ya paye aza kuluna peso conseil to ko basala nzambe to zoe kuluna ngo wapi bobetela ki biso na bon téléphone kama kamele ki trop mona ba to expliquer sur te bobetela ki beta beta pa ba to o moni to kocho ba ko ba to mawate boy moni mo bosala makam na bango kali ko elo mo mukie ba compliqué bino nde siko kuluna wana apeso conseil bon sa téléphone habité bo ke ko basala nzambe bonde ya pona bino nde to ino ko basala nzambe to kima na église et papa na nga Joso lo kamba kunzu wala papa na ngai malgré tout quand dans l'église o kamba la makala yi aza na église même maranatha na yolo na mabanga aza papa o akaminga na makamanza ma former nga tilelo et ba conseil na ye asunga kaka toujours o tikanga te et nde siko wana tato yo kima na église pour na simba partie ndam et monde wana eza monde moko bien aimé oza no to landanga oza na États-Unis oza na France oza bisika songolo pakala oza posa pe baza awa na Congo ya wana bi partout ozali na Congo oza la vie appréciée yo za mutema moto o viezo simba te fona ke ko banganga ba yibinga loko na ke ko banganga bien aimé mutu yo sotonya ta temple nganga atika ke étoile na kata temple nganga ya solo ana na beti ba réalité ko accompagner o tiki étoile na yo po nganga pesi yo ngo ndenge nini yo sano eloko te eza des temples moko déjà bien préparé tant yo tsema tambelo ka wana yeba directement sani o tiki étoile na baba so étoile na ba pesi loko za ngo bosenga mais étoile sani ba récupérer ngo ba komo salila ngo et na kina 42 fumu Alexandre mutu wala sikona kaba musulman te wana ka kisa ba quartier fumu Alexandre 42 na mutu o to bomba la toilette et 42 wana Alexandre mutu biso to yiba ngo to mo salila ngo évangéliste pardon carnet wana pelo musuto ngaito yeba carnet wana herbo yibi okoni ko salela carnet moni ngo carnet obaki na biso za makomi o bozo mona te yo so pesa ko yo wana zala ina na eloko te wana na kata monde wana total to travailler na kata monde wana travailler déjà na na quartier est-ce qu'on a approfondi kana bakisa kaka oyiba ki ngo côté nini ndenge ba mystique to yinga na ndeko na ine sobeti ba prière na so mystique de carnet on seni et pa na biso to commence ko sala lango et comment ya biso to mo sala lango yango pe sunga yita na nyabe la liboma ya betaka prière pour ngo na zo protection ba batela ngai mais yango ça na yo ki maka na église et to sala ça ma mebele makasi ki sabasi na kisa bitumba na ko zo likasa na kati ngo be komi mbongo na ko zo pape musho na pangusi boy na peso be komi mbongo au moins nyonso tu wana bien aimé et ça ba fils ba fidelité au conseil ngo le bana le tilo bi wana kuna et pas nzambe ze loko moko te ki sabasi toza na moi de la femme ki sabasi ozwaka ngo ndenge nini bosala ndenge nini pour que moi si wana alinga mobali bon na za tu toko beta suma sote ni basala ngo yo ko ba profondeur ni ba ko sala ngo susu na longo na kata monde wana mais ça ka biloko ba prière na ko so ti koma moi so ninga koma moi si wana koma na mboka na beti prière papa to sala o ba ko ba senga to sala to pe ba jini wa ba senga to sala ngo wana liboso na ko su likolo moi sa tini mutu wana o paso kanga moi si wana so yanga likolo na ye kota onyata so ja sima bele place wana yo so ka li pousser ya mabele wana yela ngo to sala bikila okange eza ba bebele musupe ko tapena mbote otani ko moi si wana ozio bonne maboko na yo oto pese ka mbote alinye eza makambo bele makasi nyoso wana ata yo kanyi muna kisi etango yeso ya ozana na vie wana okende wa enzama na posa bato ba pesa vie epai na ye e bato batambola na banga nzambe yeso ya kala mingi te yeso ya kala mingi te
eza li sapote eza makambo nga pe la monyango na nzamba salinga ngolo na mona lèvement de salema nzamba salinga ngolo na mona lèvement ko salema abisika Arnold yebisa na mukiri nga nzambe no yakala mingi siko soki nzamba ye lelo to pa yete yeba liwo ezali mutu abiju akufa sate ni ba ange likolo ezaka nzambe ne ba yo okufa lelo to lobi siko soko kufi na vie wana okende wapi yango na pesa conseil na bato nyonso tout soko kota ki na monde wana to poso lingo kende bien aimé c'est le moment ya robima ya pesa vie ne pas na nzambe nzambe alingi biso mingi kisi epesa yango le monde ozwa lelo ko luka wana mais diable abombelo loboko esingana beta yo apesa na loboko abombelo o onda obetela yo ndeba beta kiyo ndeba beta kinga malgré tout simba kite zango bongisa nzambe te nzambe alinga kana zaka mosali na ina ko mosali lelo ozomona tango na yo le kana délivrance ndesko na kati église na role ka sur délivrance na l'église de délivrance sur baptême au nom de Jésus dans le baptême au nom de Jésus au nom de Jésus Christ au kufina Yesu osekuna Yesu au nom de Jésus Christ au kufina osekuna Yesu tango zu baptême wana ndesko na komi siko na mona ka kete eza ngo normal na za ka frère na za na mbongo ebele na songa ba église nzoko ya ngo bongo te on nzoko nde esenyela ndesko na saila sko nzambe ngana yebaka na ngati donc erio zui okoti okeyo bapesi yo baptême ba délivrer yo malgré délivrance mais vous allez na moi ba biloko wana kana kati ndaku to otiki yango mais mbongo ezala kaka te dans la ligne de délivrance nyonso surtout ya bango na ça le mot sur ça yango ya bango na tumba bakaye nyonso surtout o ba mafuta o ba chapelet na tumba tout na ça le mot te nyonso na bwaka na tiki nyonso surtout ce que promesse ani tana ole kana délivrance et ça na ligne de délivrance si nango na bika la siri nga bango sile nango wana na ofanda na mosala cabine mo bisiri wana tana mosala cabine et na ki ne so église te tema cabine oki bana tongo tipoko na mo ka kete ngade na bonde na bongo le mutu mesili na sala nga musala e ko eseka ina fanda la cabine na sala la cabine ba jemo be mo beta ba casino ba kina beta ba pièce mo ba mabende otsebwe et tourner sanzi mbo na ina beta je wana mbongo ba lianga mbongo na ngai ba lianga mbongo salaire siko na yo raisonner ngata na ina mokili tana ina mwana kisi so na beta ja mbongo so na beti prier be fona lia ba mbongo to karata mbongo to je likona mbongo na lia mbongo siko je o ba lianga ndeni e pesa ka kanda bite na beta prier mo boye ona beta mbongo wana ko lia ba mbongo au moins comme en fonction de et quand de ba prière en nyonso et ça qui déjà la malgré tout le lot na bossa vraiment et qui manga vraiment moi miki za mais qui manga ça c'est le conseil on se dit mais et qui manga et na kei na kana toilette tana ko tsaka toilette ça m'a beta prière ko beta jambo wana lia mbongo nga ba ko lia mbongo bongo te na ko tsaka toilette ça beti prière wana tana beti prière na kena beta jana mbongo prière wana ratate na beta jana casino na beta balinga mbongo balenga sumbo masia na bima ezaki sko casino za boye moi couleur moi ezaki do tinel na bina kota tinel tinel zonga na kabine bona ko sokola bona kabine ko sala etala kota ka tinel wana la senti ba ko lobela ngai fana la tinel na beti kara na pousse sous papa parce que fana la tinel au moins déplacer na bien na beti kara o va jeune na mono etala pousse na moni place mo fufu la sali te parce que fana place la fufu wana et conseil ça nga zonga na bi o ba ngamno na mona bu ndesko yesa na ki masko na kati église na ko tsiko na profondeur mo sombe na nzambe na ko expliquer évangéliste na so pasteur na biso abonde pour na ngalisa ndo tsiki mondo ko zonga suite pour bomba luka to yo beta biloko na ezala ko zo benda ne bango ba ya bakanga vina c'est to lo baba biloko ko ba casino wana ezala bilo mo mabe baba casino beta bakisi nango ngasko mabe nini ngasko na kina peda kote apes ko na zonga suma kamulanga kala wana meka ko le bango mbongo parce que simba kide ba ni ba complication ya liboma ndesko na kota sino mozindo na mosela nzambe ozomona etala ozona na kozonga mukesi malakata makambo wana etosali makambo mabele makasi na bomande te na lekisa nga mutu te bakisa bombe na yina ngo me na tikola no bomate makila na tikola simba te na yina kisi nde na nini bomate pour na nini pe osikala ko bimisa makila mutu te parce que vous avez déjà na kata mondo wana ezali ça dépend ba sacrifice bando c'est na ba elo moko na yina chapelet moko chapelet le na cimetière so na tsango boye komi ngombe so na kichango boye komi mwasi ata mabula matoyi boye et chapelet wana so la latiango so tsenga poison na olia elo monte salanga so na ti chapelet bo luka bo beta ngai so na yeka place bo bosani il a eu le roi passe partout ma bele makasi na chapelet wana passe partout
Et na même sa condition chapelet wana. Dans la même si condition chapelet wana na butu na la liponi. Et dans la na moni ko fi wana chapelet wana bimelinga sirène wana. Abimelinga yi. Kombo nene. Bon, ayi na kombo daika chapelet na rola taka sirène aika e usika na cimetière. To yiba ompeka mutu pe kaka to comment ça là. Bino bozalaka ko yiba, bosemsa ko yibi. Kiswa mukie, we bosse la kiswa na limero makasi we bosse na ko tutoka boy comme pa na nga. Na mosel la, we comme yanga. Mais ça limero makasi yo we bo utiliser ngote. Nga na zuango na mosel la. Omoni. Et ce que na mutu na la li na la muki ponye silinga. Na fandi ka la kata ndaku na hotala ka ngamu na kata ndaku. Et na hotala na hotala boy mo ka ponye mukie yibinga lisusu. Etant ponye mukie yibinga, n'est-ce que na moni ce que filmo bo ya na le pont la bisina ko ta ofanda. Tant on na ye akanyanga na dato la siminga na to la ska jeune oyebi ngai na c'était na yebi ote atunga mabi balo oyebi ngate na bina yebi ote abiso loboko na tsala sali peka na ngai na zilo loboko na tsala sali peka na wana zo ina makamta na ina monda kisi tana tseli bona sala la lipeka na aso kanyi liboko na la lipeka ni makasi mala mo azilo loboko na tsebo na se rappeler la chapelet na chaîne tu wala na ganyi mala moto na ganyi sutuki na ina pongi. Et na même ça ba c'est ce que condition sera soki na futi ba bikila kila bango te wala c'est qui ça ya mission te bokoko wana bokoko so na futi bikila kila bango te na ba mutu boy pa na biso na famille na biso sacrifice et on bangi ça ba jeune na ngwana ni la na so makasu na so mi ba bougie rouge na so ba poudre joli soir ba parfait wana na so mi so ba parfait na beta numéro na pesa bikila ba makasu bango ni ba so ba makasu bango ba siki ngai so nyoso na bando sala mama bino papa bino bando mona te bando yeba pete ke mwana biso déjà kota na monde maman na papa parce que ko yeba te mais il aura un jour papa quand il est dans la classe il faut manager qui c'est mwana mukie ba âge nini kuto mwana mukie vraiment ba 11 ans et 11 ans te na roza ta ba 17 ans ba 17 ans ba 17 à 18 ans 17 à 18 ans et tant papa moni qui est dans la classe c'est vraiment ce que le nier comme ma classe non qui ma classe papa doté mais ma classe et qui a vérifié ba kai na sona kenda classe sona kenda te et tant papa ko ti ba kai na ndo ta la sona kenda ba dans ba ku ni a otombe ba kai na ba kiss ya ba magie na tshona kata sa classe papa bandi ko lela abenyi ngai abiko ba kai ze ni et ça dinga soni na somo papa benyi oncle na ngai la se ba kai wana itanga la se ba kai wana oncle na ngai azu ba kai na kangi yango nyoso tu akina pas camarade ne mo beza so nganga na kingasani akikabele akopesa et ta camarade atali yango abi atuni mo na age pese age na ngabi bo pesa mo na bia liboma po numéro o yazu o le kimakasi ekobeli se liboma et ngape na kwa na ngai ta oyeba kane ki pa nganga wana na beti prière na yibi ba kai na ngai zongeli nga na maboko na prière kaka ya na prière zongeli nga na maboko et oncle aye apesi nganga ba kai wana et oncle aye bisanga alors pesa ba conseil bi tika camarade ngabi numéro simbi wana eleki makasu bia liboma wana pe era no tika ikarate na tika ndeka na kosi ya sentiment derrière ya monde wana mbongo ba mitso basi na kisi na ngala na tiko ngamo sa kisi na opesa ba to kisa basi ngamo sa rodinga normal bu kisa moi sa tiko ba bota basi ya sirène na suma futa na bonde po na ngobwe na parole be ilongi na changer couleur et na ngomi kito basi rodinga bango moko mais elle na opesa ba to mususu na kisi ya basi obo na bote atiko sa elango o mona na nyoso tu wana et conseil na opesa bandeko o baniko kota monde wana et ba tolo bela ndambu mpo édifier ko to sali et na mingi 3e mais ali 4e mais to roloba na ndenye pe nzamba bimela ki ngai et na kota na commencer na nzambe na comme parce que lelo musala nzambe évangéliste na robeta masolo nyoso tu et édifier bisiko sali yango conseil na opesa yo ozo na ngai et pesa vino pa na Yesu nzamba libiso mingi malgré dans ça mabe mais nzamba ninga mingi comme exemple tango yinyele yanga na ba liboma la ki me pa Yesu abikisa yanga et yango pe na peso conseil ko to za lelo na ngai peut-être à kata monde wala oza poso tika numéro ngwana 089 62 69 424 089 62 69 424 yo peso bato wana bayeli yo bato wana oyo azaki nasa kota na ye masolo wana soka ye boye évangéliste na lingi vraiment na tika numéro wana na benyi na capacité ya rotikisa bango na za la capacité wana parce que nzambe adotenga ba capacité wana nyoso tu to bonde pona bato maboma bato ba obela bato akokufa ba sekwi et bato ba proposer solution
au moins quand même plus forte raison yo za na kiso pour tika to bonde pour nzamba la makoki nyonso to au sala yo ngolo tika et to bonde ka pour notre condition to bonde li to tumbi ba biloko wana et nzamba osala ngolo tika monde wana et to kangolo mato ba connexion esa ki omona na bango to kanja ngona surtout on mona surtout bango te bali na ngwana ba bimela yo peti ko bi maza pour monter ko mer ya ayo meka na e ele kwa ndo ya yo meka yo siko amo azo seconde pour ça na nzambe soka zio seke nzamba zati soka zio te seke ozana nzambe omoni benga balimi wa ngwana ozana problème e déranger vino ya mbongo ya musala ya libala ya mikanda ya santé na yebi na problème ngote et musala o nzamba tiniso nzamba ko tindo ki na monde bobo ya bile pourquoi tinda kyo parce que yam so na mission mombe yam so na charger na délivrance na ta ko charger nini grâce wana ya délivrance o ko délivrer bato ba ko ta na monde wana tambo ya nzamba kangola bango ya nzamba Alexandre na parcours wana et na obenga yo oza ba difficulté oza la bitumba o déranger vina oza politicien oza posa mandat wana ya nzamba sala ngolo ki se pesa na ngolo e pesa ngolo te nzamba la capacité ya repesa l'élection 2023 pour leka luka nzambe na vina luka nzambe e nzamba okangula yo e nzamba obikisa yo et on peut son solution. Voilà, en tout cas, tu as dit que le témoignage est tellement moulaï et puis le témoignage est très édifiant et Zobang il s'appelle de même. Mais ils ont un bébé les cas évangéliste ou ils ont les cas tiers monde. Les loyaux bana basi belé pas comme ils ont sous tout est bana mibali mais bana basi belé pas comme kokota ba monde ya ba magie pour ne pas gagner mbongo ndenge ko tolo ba awa ozwa pe bakaya bana basi belé banda pe moi kala mais lelo est comme un phénomène mususu phénomène ngo na ebité soki na monde ngo yo poza la ki kuna okoko ebisa biso bana basi bakomi komelisa bambwa to banyama mabele bakomi kokushe na banyama bakomi kokushe na bambwa phénomène wana est-ce que na monde des ténèbres monde o wana yo pe o lekaki po édifier pe bato ezalaki to ezalaka nango biso siko to ko découvrir en lelo bon ezama kambo oyo esalemaka déjà bandakala ezango elo asika teza de makambo akala esalema déjà esalemaka déjà pe ezosalema malgré tout le monde oza koévolue monde atene pe esa makambo nango baza komultiplier makambo na bango mais eza makambo esalamaka déjà elo moko te ekamwisa yo elo moko ekamwisa yo te eza basine attendre de la fin nyonso kaka likwa mbongo ozimbwa amela mabele na yo excuse olimisaka mpona terme ameli mabele na yo po ozwa mbongo ebele so ozwi mbongo ebele lobi soki okufi lelo to mpe yesu aye lelo okende wana mbongo na nzambe apesaka mbongo tala omoi soki omoni eloko moko nyonso na kisi bapesa na facilité seke eza yo nde babendi yango ava temps ozwa yango bana osalela yango eza bambongo na yo moko eza etoile na bango soki bachange bapesa yo mabe bango bazwi ya bie bazwi yango ekomi ya bango nzambe apesaka mbongo nzambe apesaka libala nzambe apesaka mosala apesaka promotion oyo eza mpasi yo nde oza presse na vie na yo bato ebe baza nde presse motema mode yango moto abongo ntango asemaka mabongo yo mobali olingi ye obebisi vie na yo parce que ya encaisse de bademo na kati na ye etango yo akushe na mwasi abongo directement apesi yo bademo baotambola na ye ozomona yango bato ebe babebisa bavie na bango makambo esimba te lelo makambo ekomi mpasi baretu wana ekomi nini eba bapaster to mabonde ya mpo na bino omo sikoyo baproblème ntango baote otika fi wana pesa vie epa na nzambe olingi te ntango eyindela lobi okomolika bapaster bobonde mpo nanga bosala boye bosala boye tolema mpe bino te tobonde mpo na bino parce que ya mosala oyo nzambe asindi biso neti basi wana nde bazosala bongo conséquence na bango pene évangéliste ezani yalabi te diable bapesa na liboko oyo mabombelo oyo omona soki babombelo te ntango abombelo bongo soki ozwi kisi na monde wana peut-être akopesa condition okufa na kisi wana okosalela bango na monde wana peut-être mpo okufa te obela liboma babebisi fi na yo na makambo ebele ça dépend condition kisi okende ozwela mais luka nde nzambe osala ngolu luka nzambe osala ngolu tolobi tokocontinue mission na biso deuxième partie yango yo troisième partie ezali parce que évangéliste aza na makambo ebele oyo akobimisa na ntina ya témoignage na ye tokomi na suka okoki koyebisa bana nzambe nini mpe oyo baza nanu bazodemere mpenza na mosala mabe wana balingi kotika te mpo bayoka nini oyo koedifie bango na mokolo ya lelo mpo osukisi mpe na numero ya telefone opesi mpe bambote na oyo baolanda biso partout dans le monde conseil na opesa yo moto okosisa monde wana tika monde akisi nzambe ana besoin na yo
nzambe ayebisanga lelo moko nayebisa na mokili e mabe eza makasi e diable atema makasi aotina mopepe maladi ya esprit de mort ya baaccident e bato basambela nzambe oza partout kote ozali luka osala effort ozala na paster moko aza pembeni oyo osungola priere mingi bato ya libanda mboka bato bapoto na baeurope wana eboluka mingi bozala na bapaster bakosunga mino baconseil na bapriere mpo ozala na vie ya bien e conseil na opesa vie epa na nzambe enzambe wana bosenga na numéro nanga eza 089 62 69 424 089 62 69 424 eza na whatsapp benganga butu moko eza na problème e na obonde ya mpo na nzambe apesa solution e napesi yo mbote bisika ozwami oyo tolandi biso mpona émission na biso napesi mwana ngai yolani ibobo mpe famille ibobo mobimba mbote na États-Unis papa papi paster papi na Canada nzambe apambola o vraiment nzambe apambola la sœur na nga mwana na ngai susu sœur na nga Angèle Safi bisika oza na France nzambe apambola yo mpe napesi fiancé na nga mbote mama Miltranita Minu famille mobiwa famille Nyangis Ansansu Matuku Mamba napesi wa mbote mpe église Jésus revient mbote nzambe apambola biso yo mtolandi biso papa nanga Joso Lokamba Kunzu napesi wa mbote bisiko zwami yo nzambe apambola biso église zwami na avenue Kisangani na commune ya Makala référence université yo dans la Congo on a posé église à biso tout semble à chaque mardi jeudi 17h à 19h et dimanche de 9h à 12h on a un programme na biso vous avez besoin yamba à partir de 16h dans l'église 15h 16h on a pour yamba partout et tout le monde est là pour na ba voilà numéro combien Kisangani numéro 11 quartier Kabila na Makala. Voilà, en tout cas, merci beaucoup, pasteur Arnold. Merci à Balandinos au Bolanda Kibiso. Vous avez qui est belé, Bolandi témoignage. Ne zappez pas, vous allez toujours scotché. Nakati ya chaîne na bino parce que ça continue. Le témoignage est ce qui va nater et ça, nous m'accablons belé à communiquer. Les fonds de temps, la télévision c'est le temps. Nous vous disons merci, merci à tous nos abonnés. Abonnez-vous, hein, massivement, ne partagez cette émission, commentez. Nous avons besoin de vos commentaires. Bon, commentez l'émission et cause la malam, bas suggestion, bah oh bah on a besoin de papa. Bon ben un numéro oh ya PCP numéro est affiché au bas des écrans. Merci beaucoup à mon partenaire privilégié, mon grand frère propre Serge Koussanika, hein, Balobi, il n'y a pas de. Merci beaucoup à maman Anne Badibanga, maman ministre, maman ni maman. Merci encore une fois de plus à maman CBB Moseka, à l'espace qui nous a accueillis aujourd'hui, l'espace Héros Congo chez papa, Georges Moleka, un boss de boss, Georges Moleka. Je vous dis au revoir. Merci à mon équipe technique, à mon caméraman. Bye.